Nanda balabala, nanda kutuna conseil. Mwana zokufa zoboya masokusa makila. Mama, sopela ngai, mapote pono kakamtia mame. Mwana nini? Yaya, ata yo moko. On a un problème ndeko na yo, masokusa makolinga kufa. Olinga ndeko na kufa ni kwa makila. Mwana na mwana mjazo nga pote pono nini? Pote pono nini? Pote pono nini? Maman a dit que moi, je Maman mwana olingaka mingi ye wana zara. Mosusu te Christian o banda kolinga na ote. Oya zalaka ya ngai. Ondima kufa me oya yo boboto. Mame. Basi. Eno tina ngai. Boboto likola ngai zara na nga kufa te. Zara ko kufa te boboto kosi. Mwana ba yo sema. Comment est-ce que yo motala na mwana biso? Ya mibale. Siko ozo siko ozo sala bien otala. Ko ni kisongi simba na ba batini. Yo siko akolia yote. Akolia bana yeta yo la. Komona ka papa ala. E bon ndoki. Kindoki na sala. Na ndoki. Kindoki na yesala. Kwa mbala sala songi. Namuna tina na isote. E bon mo yebisanga po anitala omoni makamno ko yebisanga te. So omoni secret professionnel il faut ezalaka. Secret professionnel bon équipe ça. Yo connaît. Tala moni yo makambu nyonso elekaka na okango libanda pour dire que songi na hôpital ezalaka. Ezalaka kaka yo na okamaka libanda nde. Ngani mozo beaucoup hôpital ko. Yo kundana ngo na kisongi. Yo kashiti mwana olboso na kufaki ya mobile Christian. Oh olboso kufaki. Obi ke sango na biso ekene mabe. Aboya kibazo ngisema kila. O mibale pe susu ye wana. Pas sani na moyo. Auto sa religion na religion na bango bazongi sa makila te auto sa banzambi na yayo nini auto sa me biso ndi sango zike mabe te situ nga mama sana nga ko kisongi esimba na mona babate lobat bo sokoli banini te loba kasi kisongi simba na babate esimba ka mibali te oyo kanga muto Polo. Tu engages quand on sala oyo pour que osala et non au banda kolanda ba vie ya batu même si bana na bazo kufa italiote na déontologie na biso epekisa masoko ko oyeba kango te pekisa jamais okoy kotonga patient. Tu fais vraiment la honte de cet hôpital. Mais madame allez classe nous dans la réception à chaque fois quand tu as un ba kuta kabino bozo tonga kaka na yo nazo comprendre bien que ce que dans l'hôpital. Aïe. Mwana cheki za kidogo ya kweli.
Chancel. Chancel. Papa. Viens. Vandi avec moi si na yo sur ma scène biloko ne qui so pesi kuna chance la ke bien. C'est quoi ça? Ah. Hein? Moto ya za akoku sala biloko ala bi fufu na li ngai ye yo. Sikonga na tinda ba mwana kifuma nani zaje. Fufu na ya tongo za laki wana na je. Kaka ya chance ntele fufu na tongo. Ye wana so zuma kai muna kwa ngopesi. Ngamu no kebota suki. Omu no so ya na suki na kati mwa ile zate. Sikonga na solo ba so ke. Bon, ils aiment. Ils ont les apôts du mouvement. Bonjour. Comment vous allez? Vous allez bien. Vous allez bien. Présentez-vous. Merci, ça tombe bien. Je suis venu voir la dame Africa. Ok. Prenez la place. Passez qui tu vas la voir. Qui on va dans le Papa, oui, papa, avec tout le respect. On a vu que visite la Maïsa un peu prévu. Ça nous a invité, sauf que la fille, ça fait en moi longtemps. Dans mon cas, ça fait longtemps. Sauf pour éviter Azali, amie, mon épouse. C'est l'amie de mon épouse qui répond aussi. On a évité comme aussi, j'aurais prévu. Yagana Maï, voilà, Yagana Maï. Sens nini na façon nini oui batie pour ngai tata yende maman pour le mwana na biso. Oui papa, bon c'est dérangé on m'a trotté parce que ami à moi c'est nanga s'appelle pour la ici il y a des moments libres pour rendre visite parce que ça fait longtemps on a les cas qui na me campé kotala ye avant d'ata visiter il y a vraiment musika. Ah bon? Oui. Mais c'est que ma femme s'est trompée parce qu'elle a dit que l'adresse n'est pas basée à moi, place à papa et à maman n'est basée à lui. Non, non, je dis bien Azali, ami. Papa, la roue s'en donne pour son respect. Ah, vous savez, je vais m'expliquer les places qui nous coûtent. Bon français, yo tangate. Bana ban baga français yo yo kaka français. Oh, pesa ya adresse Kenya. Papa na yebite. Yebite. Mon Kenya ka kuna. Kabiso na Kenya ko na c'est obligatoire ngafuna tanga kana mire, na tanga ka ba veni, na mimela ka bato bazo ko luka ba. Bon yo yebite. Papa na yebi bonada. Papa ta. O yebi mulai. Mula. Na mulai ko? Mula na bandani. Mula. Na mulai. Ukamati barabara oyo. Tangu ukota barabara oyo. Uzongi sima. Ai. Umbona kotoyo. Kasoko tangu ukenda. Papa, nous vous expliquez, on comprend la ligne, nous vous expliquez. Vandana, va expliquer à mon côté. Vandana. Papa, Vous expliquez yake. Maman, on a évité pourquoi pas vous compliquer mais Ndana vous comprenez papa. Yo vous ça vous comprenez le outé. Na molar, so ko kela molar. OK tout droit. Bon. Tangu zo kenda. Tangu. C'est pas le pourquoi la vie ça va. Zongi sima. Tangu tout à la na mopanzi boy. Papa, voilà les explications de Néline. Les explications pour moi c'est trop logique. On vous complique. Merci, c'est pas grave. Je vais me débrouiller. Donc vous compliquez ou comment? Mais compliqué depuis que je tiens là. Mais toi tu es comment?
C'est bon. Parce que mon bon est la mère. Je suis un grand cadre. Papa. Je suis vraiment un grand cadre. Papa, comment il y a une autre français? Non, vous êtes petit cadre. Non, maman. Je vois les papa, mon colo, papa, il va aller en France. Parce qu'il attend à c'est là. Écoute, maman. Vous m'écoutez? Écoute, maman. Papa, papa, Joseph Kassabou. Joseph Désiré. Hein? Mobutu. Ngai nazala na kusala na c'est la deuxième république. Na Douloa na Salbena Joseph Désiré. Mosé Obolba Mosé président wala ngai. Nyonso ngai na sala na. Soko yuka Afdel c'est moi. Là pour la sala. Yo le ko kwa Là, ce sont tes histoires. C'est vraiment tes histoires. Moi, je crois, c'est maintenant le temps. Là, c'est pas grave. Ce sont vos histoires en fait. Comme vous ne voulez pas m'aider. Mingi, hein? Papa, maman, vous allez en après. La deuxième république, il a grimace. Enfoiré à papa. C'est vrai? Oh. Est-ce que vous avez le numéro de ma grâce c'est Ali? Ah bon? Oui. On va faire ça. Attends, si vous avez un petit peu de c'est ça, maman. Oh, transport. Non, petit. Mon Dieu, comme ça. Ça me dit absolument rien. Ah? Merci. En tout cas, CP, na personne merci. Na personne l'émotion Nzambe oyo akila biso. Nenga simbe motema na yo bazoni sa Zara makila. Merci pour ça. Zara moi la Aïe, tika. C'est la canisse de l'étape là, Seigneur merci. Zara Biki. Ah, Nzambe merci. Nzambe aza capable la nyonso. Chérie. Oui, non, j'en m'abais pour rien. Moi, la position la religion, et on dit que mon bateau c'est moi makila. Je craignais ce que bah l'on personnellement des personnes aussi peu ça j'ai relongé. Le fait qu'elle a dit mais bateau ça makila, elle habite sur une comme la raille. Puisque ça m'a un problème. Chérie, oui, il y a l'autre tout musique. Les copains de gars facilement boyer. Donc oui, pendant que ça l'a quitté, moi c'est nanga. C'est faux le babi. Pendant ça là, ça a été bon à zapper la nuit. Vous avez bien à l'hôpital. Mais ça sonne parce que tu es là, pas tout seulement maquillage. Et si non, ce qui la salle c'est parce que tu vois que dans Bolungolanga, tout sont en harmonie, il faut l'accepter. Donc ça sera maquillage pour tout sont en donc. Pour raison c'est moi non maquillage. Les apprendre Bolungolanga. Les apprendre Bolungolanga moi na ote maquillage na yote. Comment tout pour indiquer mon thème à casser. Même Pharaon. Bien qu'il y ait là-bas, mon thème à casser, mais par moment, ils ont la bonne sens. Nzamba zo lokumu zara zo pema. Nenga zo pema bongo. Ceux qui a commis bien lobby kuna. Ozongini na ndaku na malembe. Na kimia nyonso papa. Si nango chi. Bandela. Tamsu na yoke bien te. Nazo yoka na yoka bien te. Oko bandela. Je savais, on va comprendre que maman. Gloire. Chérie.
Boboto. Nga na lingi yo. Ah, komba chéri on epesa nga ngai makasi. Moi je na lingi. Et comment on ça Zara, za basali grâce et puis soka bimé tout que toujours na ndako. Donc nous avons tout kuna. Parce que yo kende, tu la Zara yo na ndako. Liboso Zara na yo. Zara bozaka na ici à mesana c'est à Koli. Zara mesana te. Malgré soka belek c'est parce que absence na yo. Il est à Makila. Oui. Natanyo son. Pas la ngai azako ko koyibisa nga kamute. Mais regarde pas tant naï. La fille Jovita. bango batindaka yo te olinga bana bazongisa bamakila te nazala ni mama maria ni jésus christ nga mpe bakelanga na mokele na mabele bakelanga na mai na makila so moto asalinga mabe nakoyoka pasi anga mpe na mobali wana ozala mpe mobali oyo nabalaka na ebandeli te mpo mobali oyo nabalaka andimaka bacondition nyonso kia kosalaka nga mabe moko te osalanga mabe s'il te plaît gloire toza na hôpital namoni deba na biso esukala totika mwana lobi aleka na kinasi oza mwasi onga na kala na lokota yo te oza mwasi nanga tozonga na ndako tikana boye ezosanga mabe ezosanga ngai tikana mwana olaki Ça va? Ça va? Aussi. Et ici là. Ici là. Ici. Ça va? Et la chambre. Allez, nayaki kotika mwana nana bezo siko nazonga ndako mosokomi réalité tala sepana somona azobela zomonaki baaventure olingi mpe opende Zara c'est ça et mwana sabiki na kombo na yesu nalingi meni mwana te soki religion na bino elukaka esisaka bana tala koluka te mwana azali wana pardon te boboto mwasi nde nalinga te lobata mama Zara na oyoka moi l'état tu peux me ok Qu'est-ce que c'est? Osimba na nzoto te. Yo kanti po mwana lali wana. Osimba kate. So na kanisi. Kala. Keba. Pour ngo luka so liya ya so meka ko boya ona ngana sala yo. Wana nini? Nini ngo sala nini? C'est parce que c'est normal. Tellement on a za mama Maria tena za ni Jésus. Et dans ça quand mutu bakela ni ni ça pour le tata mona te osi na ngai kanisaka bolingo natala ta mwana bongo chrétien chrétien na ngai soki alie na ye soki azongeli ngai chrétien ngai nalingaka mingi oboto nakoyamba yo nakoshérir yo nakosala nyonso parce que chrétien nanga azongeli ngai na bomoi okosala nga boye Maman Chrétien passe.
otala pena mwana ngani na perda Christian ngai. Naomona latina komona ndako te. Naomona ta sansa kotelema na ndako te. Na osunganga te. Coupe de mots kanza. Ya mama bijou dio. Mais t'as combien ma bébé alika? Mais nzembe ngai. Jamie kaja tikala konzimba te. Service nyonso bijou dio masenga ye. Atosa nyonso mwasi masenga kai. Asala kango. Yanga basala te. Yanga mwana perda. Makila bakoka kozongisa makila te likula le gens. Okoto. Comprenez nango talisa ngai parce que baba za bien. Neli bala na baba za très bien. Ni ngo talisa ngai. Ni ngo na musala ngai. Okola musala ngai Christian. Je l'aime nanga. Ah, zombie Christian. Christian ngai. Christian ngai kwa bana ko vanda yango. Et on me la vanda te kama ko. Mano de télévision. Christian. Christian. Ah! Boto bomela nga mwana likolo ya religion. Ah, ça ballon la botte zo mona. Ça mazelo na zo mona mabe mo sala ngai. Je l'aime. Devant Zambia. C'est valante. Il n'y a pas de je peux. Mais c'est un gloire. Au cabonate. Je l'aime. Ça m'a fait bisou à l'épreuve. Moi, je vais me bisou. Chérie, pardon. Chérie, pardon. Ma copine va s'arrêter. Pardon. Naiki kotika mwana. Omoni jour okozongisela nga Christian na maboko ya ngai kina mona Yesu de jour wana nga na osoka na ndako. Chérie, je l'aime. Je l'aime. Je l'aime. Mais nous sommes oui, pensa que ça nous vous êtes en sonité? Non, on actionne. Africa, oui, bien. Le sang appelle toujours le sang. Le sang coco na obéno kiamu. Ah bon? Africa, je suis venu récupérer mon enfant. Africa. Africa. La vie est important. Africa. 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 Africa, je t'ai dit. Je veux mon enfant, Africa. Je t'ai dit. Je vais faire tout pour récupérer. J'ai dit, je vais faire tout pour récupérer mon enfant. Africa. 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 Je vais récupérer mon enfant, Africa. C'est mon enfant. J'ai dit, je vais récupérer mon enfant. Africa. Oh Seigneur. Talaka na milobelanga mona fina nga so vainqueur azalaka te mele tula bapasi nga na mono ozala te nalala balibanda nde omona nga nalala balibanda na contener mpe na place oyo moto akolala te nga nalala
namona ba souffrance à sorte nyonso makambo opena oloba ezala ya solo mpenza yaya na copine oso nazalaka belongaka osufri bongo te nala na ndima pena ta bikete tolia biso mibale nzambe ka ayeba fa ozala te po eza baepreuve omoni vi ya voyage motu mosusu akozala zanga kimia vine mo après moma mosusu azwi kimia elokwa ngai na telengana na basorti nyonso nazanga ekimia na bamanière kotala na nde okoma me nazwa kimia nzambe apesanga mpena ben clair donc nakumisa nzambe do likambo obengela yanga nde yango wana te likambo nabengeli yo lelo eza wana te nini lisusu yozanga makambo te ben akomi koya komena senga na pese mwana wa ben owapi ben suni na olobela ben ka oyo yebi azoya onga napesa ye mwana nayebi te naobanda nde nini naosuka likambo nzambe na ngai omoni probleme na oyo soki ezalaki yanga mpena julia o mama social oyo mbe nabenga mpena les avions info na montréal mbese alekisango mpena na baradio na batelevizio na canada kuna mbese eleka deja do yo lisolo bene wana esilaka te ti lelo ezokontinue kaka julia nayebi su te nde be na bimisu na vi na nga nayebi te nzambe na ngai ye nayebi te naocomprendre te ayebi epa na nga ndenge nini ayebi epa na yo ndenge nini afrika namela nanu kaka kumu eske nga mpena nde naza wana esengo nini yango nakozala nango nakutana na bene nalakisa adresse na me yo ozomona te kawa mpe bisolo libala nga kutu jili nde naza boye na mvi yaka yo nga naza nano na fiança ya pamba oyo azaki grand frère ekutu ya mobali na yo azoki okutu koya kobala ngai te me yo bahonore malgré nyonso elekaka wana obi ngati nde naza boso na raisonne kaka ke mobali na yo azalaka petit frère ya mobali na ngai esalaka ngai nzoto malili soki nayebaka depuis na ebandeli ya dossier oyo ke azalaka bon frère na nga nalingaka kotolere babétise wana te eza bêtise soki ozomona yango normal eza bêtise kola nde kola omoni batemps wana nde ozalaki wana ntango ozulaka zemi na ndenge okomi boye ekomi différent fongola miso no oza ya olala eza nini olingi obebisa libala na yo oyebi combien de filles batelenga na babalabala baluka mabala nga kutu susi na ngai nakomokela bapriere nzambe asimba motema ya igor aye abala ngai siko yo ozoja na ndaka libala obetela ngai lisolo ya bene Boni, kimia ezali. Mama na ndako na mwa eza sens. Mwasa yaya. Mwasa yaya te. Mama bana yaya. Ati mwasa yaya. Eza ndako na yo. Nga saki mo déplacement na saki na kende penda pressé. Mwene olako ezaki te. Tant na ye bonne nouvelle. Muto change ka malembe je l'aime ce mec na ngai. Kabete la ngati. Bochi mwana abelaki ya kotalité. Okareta sango malade mwana te. Oh, nazalaki na mwana te. Bon, siko basaki mwana ni. Bazo saki makili. Kasi muto changer te. Muto changer ce mec na ngai. Nzamba za capable, nzamba simba mutema ya mbalo yo. Oya nganda da abomisaka. Ouais yo. Alinga itataki mwana ite. Ando linge peut-être ya linga mingi zara. Ça zaki de pona ngai. Yo kanga isemeki. Mutu a changé ka malembe et puis conseil ta biso moko. Biso monde to abatu boye, nde to kola ka ba maman ba papa ba pesa so conseil, to ka ba ngombala moko te. Au fur et à mesure mutu tanga zwa ka problème, conséquence corrige mieux que conseil. Yaya ndeko na ngai, leki na ngai. Je l'aime. Pour nous sur le capot d'entrée à diable. Ouais. Nali bala na yo na sona na di mampouille à partir à Londres. Na sona ce mec qui nous sélé ma samba bijou l'homme non dans l'océan. Na bibo pesa non ce mec nous je l'aime conseil kita. Je l'aime ndaku na ngwet ke pour nous vendre pour des bons things na zo kende na na bandela na nga. Otika jeune fille na ka boye moko. Yo na lali na ndaku ya lokula mpaya.
kota ta na chambre no tala le mwana na yo na okitala na ngai na okitala to sisa na osolola boya makambo na ndimi te isemeki sele nzamba ya kotima makambo mwana zokufa mwana déclaré papa mama zongisa nga makila est-ce que on dit oyebi ke ba église lelo mingi koma ya bandoki mutu wani ngaba ba arracher eloko mobo mais yo za no ka aveuglé ngate mona fongoli porte d'entrée eza ye moko ya na yo na libalo ba porte d'entrée c'est kota depuis mon chrétien nga kangi kesa sa kufa to beta so libala pe kufa ndo zana pozana na matrice ko bota mwana nebisa ka depuis jour na yaka kuna malgré tout a remplacer nene comme famille to comme famille mwana za akati moi si na biso to bala on a misolo ata mama leki mwana bambanga kita mataki yona tuna ki petite sœur akoya na bo mwana Malek balandaka des problèmes Malek problème Malek depuis Christian akufa ayina famille na bino mote mais le béné za ndenge na te elobele ko za ndenge mais na kanda siko soki ya mati en tout cas azasuna ba réserve de nyonso mote même ndenge présence na okaka tanga mona ki bela na mona na ba kimine longue sengot mais jour on nous a peine na zone oza kimia te siko na komina kimia wana kimia te musika ya mobali nao je l'aime kosala semblanté je l'aime elongi nomona na eka ya pasi grand frère boni ma Thérèse lobe na ngaza voyage boni bonjour peut-être mobali no bisou mobali na bisou bébé mobali na ngate papa mwana po ko mama moko papa bana na okaka papa ya mwana papa ya kufa je l'aime o mobali na yo papa moi je l'aime ça t'assemble quoi ça assemble nini ngaza hypocrite te ngaza na siliki na lingana polele je l'aime bon malik na biso ya bomba mama leki na mina sala foi na ya bota bana na ye ana libana na ye makam na ye o libana na ngoti ko tshela masaki na se semeki musina hey ça va faut sonaka bien peut-être sonité na yo ka soni nini ona za hypocrite yo moninga na ngobomba makam na mtemi yo zoluka na za hypocrite ndene ile balimbisa ko simba na nzoto te semeki na ko sa semblate na misu na linga sunde ko note na ye pardon on va passer Châtel Bola Châtel Bola ndé saliani oh maman ani zitu ba bengi yo ya kitsa motema les ceux qui wana et puis le royaume amingene na je te muluba a bloqué bango donc je le malgré pourquoi moto ali na bloqué pour makambo aloba na ngi simba te et mamuluba na wa expliquer et en nyonso que na lingi na libala te bango ka ndenge mo tellement ani zitu to comprendre ka ngai baninga bazoluka ta mobali afuka mela ye boyenga na ozwa ta chance nani na kuma ka kufuka madeba ba tukina balabala partout maman tu vas retrouver ça quoi oh c'est mec rétroviseur c'est mec qui ya Christian c'est mec qui yo kanga ta soni ya c'est mec qui na ngai kitsa motema na yo zonga na ndako na yo ngala tikeka sona mikolo kutanga na kokende tana mobali na zo kende tani na kondi na kondi bien te c'est mec qui c'est normal bibi su yesanga na prendre abokila ba makolambelanga peleke na la mos na ngai kota tsama Mr. Christian sakufa Christian asi akufa na yebiso ani bandeli tondu kama kamtuto sa chemin msuto kende Christian sa kende akufa kufa to ta makamsu mwana na ochu kobela aza kuna na chambre alali ton yo bandolela bo abimia monyo so lela bo sepela te je l'aime autant monene comme autant monene na comme autant monene tout en église Motem na gisa mama bizaleli. Motem kolimbisa. Ya ya tika no mabizeli yo zonka lelo na lobio. Na sina limbisa yo, na libala na ozonga te. Pona nzambe te na problème na hote, na lingi na ngande te. Ya lingi na mona ka hote. Ozongi na na salon tiki chambre na yo. Te. Mocho mama na motem na aboli. Pas na pas biso. Pas biso na mona na Christian te na okata Christian te. Parce que auto na novanda ba konyoso. Christian place à Novanda. Christian place à Novanda. Christian dans ta télévision. Christian dans ça la bosse. Faut qu'on ça la montée. Na on a été. Boboto, oza déjà m'te amabe. M'te amakasi na yo parce que to sa religion. Otala tanzambe te na senga bolimbisi na fukama. Boboto oyo kina. Appelle la kufa.
Teresa. Je me regarde bon mangal. Keba nga ketala mwana. Ya. Tata na mobile zo fa. Kosimba nga tozo tana mobile ndo zo fa. Ah. Teresa zanga kotosa fa futa. Fa futa nyongo nga na mona ka mwana nga kenda yango nga na kozonga ati. Po nyongo na jama ko futa kango akofuta nga na combien. Akopesa nga nini? Chendo sambela ka. Kasi solo parce que namna ya ka sambela. Nga na sambela. Boboto. Mais na siko problème na ngeza nini? Ko sambela na nga na kanda na yote. Na sokola ni maboko ya libala na lingi na so libala ti. Na fa de pa na biso pombo ba ko comprendre ngai. Na boyote mama. Bonjour madame. Bonjour papa. Problème ton mari est là? Non, bon, c'est pas grave. On vous sur là. problème t'es. Ben nini boy? Non, ne m'appelle pas. Mais j'ai dit non. Je dis à cause de mon enfant, je crois y avoir franchi partout. Même si ma grande mère va dans la ville en bon. Ben, so elinga lo yenge nga no la kiso nini oza droit des pour likola mwana. Moi nini yo. Leslie, à cause de mon enfant. Papa et Bobby Manan ben ku zanda kuna bino. Laisse-le en bimoti kama a. Tu vois ça? La piste solution faisable. Solution exacte papa. Tant la maintenant ka solution la soit quand on t'a s'il te plaît solution exacte. Solution faisable. Il fait mon argent ndako. Non, bima boy pas battre. Il faut la bima na mwana nga. Comment je suis marié légalement. Ozana droit ya mwana nanga te. Ça m'intéresse pas. Ozalaka wapi? Ozalaka wapi? Ozalaka wapi tonga na mona pasi na balabala na kolela mbulo ozalaka wapi? Ben, mwana oyo zoluka o wapi? Mwana otiana nzela lisu. Mwana oyo zoluka wana. Nzela viol. C'est mon enfant. C'est mon enfant. Ozana sonité? Papa, avant ayana ana courage nyoso boye, fallait ko tuna ya bota mwana na ndenge. Fallait ko tuna iso ka bota mwana na ndenge. Temps ya oshola. Le titre yego to ko arranger ta. Nazan comme ko arranger na binote. Bonga avant na arranger na bino fo mbai na ngasa. Alors mbai na nga okota na buzoba oyo te. Non. Africa, mbai na n'a pas le droit avec cette histoire. Je t'ai dit. Ben comment na zoba no. Na lobby no bongo. Comment na zoba te ko na boya ko baby sa mariage na bino. Comment na zoba te na ebiso. Leslie, le sang, mon sang me réclame. C'est ça. Ça je te le dis. Si pour moi, papa n'a ébrouillé, puis c'est moi, on a papa. Tant moment ekoka oyeba papa. Non. Mais si quoi ça? Non. Ana besoin de na besoin ya muto yo yeba katanga obota ma Africa, okoko sa mokili. Benga pa abenga ben clair papa ozambal nanga. Écoute. Aye ko na ko loba yi amona na misu le ben clair yote. Oye bien mo bien okoko sa mokili mais conscience na yote. Conscience na yote. Na okoko sa été mais oza papa na été. En quoi? Na nyonso. Mamozo ba ngona. Les maternelles à moi yebi. Oyebi te tanga na opesa yango na minute na zéro oyebi. C'est parce que tu es une maman. Azan affection te kwa obe la moi. C'est normal. Charge zozonga la yo. Naza mwana nga na opesa ote ben. Quoi? Ko banga kwa te na olobo yoka. Ozomanga la bêtise. Madame, s'il te plaît. Papa na yoka binote. Na mwana opesa binote. Papa. Ma fille. Ma fille. ebengisi bino banso ozala musicien artiste peintre artiste cinéaste iye lelelele
tosangana